Bonjour bana Nzambe, bonjour Père de Dieu. Ezanga inde bona bino. Nzambe asili kotinda susu na liboso na bino. Kobanda na ngana kobanda akosambela. Na ndenge moko papa tinda. Na sambeli na kombo na Yesu Masiya. L'Éternel Dieu tout-puissant, papa na zongi matondo monene na mboka na yo Yahweh. Na tiki émission na maboko na Yesu Masiya. Nazali na sengo mingi osili kolekisanga liboso ya bana na yo. Nasila komemela bango oyo yo osili kotinda ngai. Nabeleli présence na yo papa zala na ngai longo bandeli te suka. Wana na bandaki koloba Nzambe kotika ngai te. Zala na ngai pene pe tina kosilisa na kombo na Yesu Masiya. Par le nom puissant de Jésus-Christ, notre Sauveur. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Bana na Nzambe na ye lisusu ndengi ye moko Nzambe atindaka ngai kende koloba oyo nga na lobi na yo. Bandeko bana na Nzambe na ye lelo mpona koloba nautaki kosala émission il y a 3 jours. Nzambe alobi na ngai bima kende koloba. Pourquoi na ye lisusu émission nasalaki mpona pasteur Jacques Dinabanza. Donc autaki ko répondre na ba commentaire ndenge ya répondaka afingaka nga alobaka n'importe quoi comme yazalaka na ba set portable. Donc asalaka ba jeu na répondaka bato na ba portable différent l'air nga natangaki yango. Après navandaki mokie l'air natanga ba commentaire na ye comment ba commentaire mosusu akomi mama oyo ya Mukongo aza kobundisa pasteur Jacques Dinabanza koyoka te. Pasteur Jacques Dinabanza azali ya Nzambe soko olingi te sala mokili na yo yango na ye Nzambe apesi ngai verset biblique na tanga yango et concerné pasteur Jacques Dinabanza ayeba oyo eza na kati wana. Après commentaire mosusu bakomaki ke boluka pe eloko nga na koloba nga nazo combattre ye te. Nzambe moto azo combattre ye ezanga te. Ngai Nzambe azotilize nga comme simple instrument. Donc nga nazo combattre pasteur Jacques Dinabanza te. Eza Nzambe moto azo combattre ye. Nzambe azotilize nga kotilize c'est tout. Et puis soki bakoluka pe avant ngai nakota pe epai na ye alamusa bato nyonso oyo aboma na Europe, alamusa bato nyonso oyo aboma na Afrique, alamusa bato nyonso oyo aboma na Asie, na Amérique. Wana Nzambe moto akota pe epai na ye lokola bato wana bakolamukaka te. Alongola pe maladi oyo atya na nzoto na nga, alongola misala nyonso mabe atya na banzoto ya bato na bandako ya bato wana pe ekokota epai na ye. Mais dès que eza kaka na bakati ya ndako ya bato na bavie ya bato, tant que eza na bavie ya bato pardon, pe kati na ye ekozala te ata moke. Mais ayebango ke nga nazobundisa ye te, moto azokombattre ye eza Nzambe. Parce que bayemba yango tina banzembo. Il combattra pour moi, il combattra pour moi, il combattra pour moi, il combattra pour moi, il combattra pour nous, il combattra pour nous, il combattra pour nous. Donc c'est Jésus-Christ de Nazareth. Ye moto azo combattre ye, azo bundela biso liboso ya bato oyo balingi biso te. Ezanga te moto azo combattre ye. Yango navandaki silence. Nzambe atalaki motema nanga aye kopesa nga verset biblique oyo na Job chapitre 27 verset 1 tina 23. Donc 27 mobimba na tanga yango alobi na ngai kende tanga yango. Ezali réponse ya pasteur Jacques Dinabanza. Donc bien aimé na ye pona kotanga kaka verset biblique wana. eloko mosusu na kobakisa eza te.
na kombo Yesu Masia na kotanga yango. Bana na Nzambe natangi liloba na Nzambe na Job chapitre 27 verset 1 jusqu'à 23. Job prit de nouveau la parole sous forme sentencieuse et dit: Dieu qui me refuse justice est vivant. Le Tout-Puissant qui remplit mon âme d'amertume est vivant. Aussi longtemps que j'aurai ma respiration et que le souffle de Dieu sera dans mes narines. Mes lèvres ne prononceront rien d'injuste. Ma langue ne dira rien de faux. Loin de moi, la pensée de vous donne raison. Jusqu'à mon dernier soupir, je défendrai mon innocence. Je tiens à me justifier et je ne faiblirai pas. Mon cœur ne me fait des reproches sur aucun de mes jours. Que mon ennemi soit comme le méchant et mon adversaire comme l'impie. Quelle espérance reste-t-il à l'impie quand Dieu coupe les fils de sa vie, quand il lui retire son âme? Et c'est que Dieu écoute ses cris. Quand l'angoisse vient l'assaillir, fait-il du Tout-Puissant ses délices adresse-t-il en tout temps ses prières à Dieu? Je vous enseignerai le voie de Dieu, je ne vous cacherai pas le dessein du Tout-Puissant. Mais vous le connaissez et vous êtes d'accord. Pourquoi donc vous laissez aller à des vaines pensées? Voici la part de Dieu réserve aux méchants, l'héritage que le Tout-Puissant destine à l'impie. S'il a des fils en grand nombre, c'est pour les glaives et ses rejetons manquent de pain. Ceux qui échappent sont enterrés par la peste et leurs veuves ne le plairent pas. S'il amasse l'argent comme la poussière, s'il entasse le vêtement comme la bouée, c'est lui qui entasse, mais c'est le juste qui se revêt, c'est l'homme intègre qui a l'argent en partage. Sa maison est comme celle qui bâtit, la teigne comme la cabane que fait un gardien. Il se couche riche et il meurt débrouille l'ouvrage, les yeux et tout a disparu. Les terreurs le surprennent comme des eaux un tourbillon, l'enlève au milieu de la nuit. Le vent d'Orient l'emportait, est-il s'en va. Il l'arrache violemment de sa demeure. Dieu lance sa pitié des traits comme lui, et le méchant voudrait fuir pour les éviter. On bat des mains à sa chute et on les souffle à son départ. C'est la parole puissante de l'Éternel et Dieu Tout-Puissant. Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimé, oyo ezali réponse Nzambe asili kopesa ngai na tanga yango mpona pasteur Jacques Dinabanza
na ba commentaire na ye oyo achaki na émission oyo na utaki kosala oyo na komaki pasteur magicien. Donc réponse ya nzambe asili kopesa ngai na tanga na loba eloko mosusu te na bakisa te na pesa yango epai na ye na sala yango atanga yango lokola ye azokanisaki aza mosali na nzambe aza mosali na nzambe te. Donc nzambe azwa lokumu nakumisi nzambe natondi ye na nyonso asili kosala. Donc nasali oyo ye atindi nga nasala nakokisi yango parce que ezalaki makasi na ngai te, ezalaki mpe na volonté na ngai te, mais ezalaki na volonté ya nzambe mpe asili kopesa ngai makasi. Nakumisi ye na remercie na nyonso azosala na ndenge azobundela nga na bana na nga na famille na nga mobimba azotika biso te ata moke. Merci na nyonso papa ozosala, kombo na yo ekumbama na libela na libela pai ozali na kombo na Yesu Masiya. Natiki message oyo mwana na nzambe nyonso atanga yango ayoka yango soki bokopartage ekozala malamu mpona nzambe bokosepelisa nzambe mingi parce que maloba oyo nga nazoloba awa eza ngai te, eza ye moko moto azotinda ngai, nzambe moto azotinda ngai. Ntango mosusu eza na bato bayebi te, ntango mosusu bayebi te ke nzambe azalaka na mokili, me bandeko na koyebisa bino nzambe azali, nzambe aza azotinda bana na ye balobaka na part na ye. Yango nga na bimi na ye koyebisa bino message réponse oyo nzambe ye moko atindi verset biblique oyo mpona pasteur Jacques Dinabanza. Natiki bino bana na nzambe na kombo na Yesu Masiya, nzambe abatela bino bino bokolanda yango aprotéger bino ntango nyonso kobima na bino kozonga na bino bandako partout bokokende mosala partout bokozala protection na nzambe ezala katikati na bino. Bobosana te kotiaka bana na bino bapriere avant kolala na mibali na bino na basi na bino na bafamille na bino nyonso bobosana te. Nzambe aza kaka moko oyo tokosalela tozolanda mpe akotikala kaka nzambe ye moko. Banzambe bazalaka mibale misato te. Natiki bino na kombo na Yesu Masiya mwana na nzambe. Tomonani mbala nsima soki papa ye moko atindi bima na kobima na kombo na Yesu Masiya. Nakoki koloba teke na kobima tel jour boye parce que nayebi te jour nini oyo ye moko akopesa ngai force ya kolobela bana na nzambe. Nzambe azwa lokumu. Naza na esengo mingi parce que nakoki si maloba na ye oyo atindi nga nasali yango na kombo na Yesu. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci le Saint-Esprit, l'Esprit de la vérité. Merci mon Dieu, mon roi, mon Père. Merci tout le monde balasima. Soki bosepeli na émission na ngai. Émission oyo ezali émission ya bana na nzambe. Tango nyonso nazwaka ba message na bimaka na lobaka. Eza kaka te oyo ya motu moko kaka nazolobela te. Ba message eza ebele. Mais soki nzambe atindi nga bima loba oyo nakoloba. Nakobanga te, nakotosa. Ye moko papa mokeli elikolo mpe na se oyo akelaki biso. Ba message ezali ebele. Mais ye apesaka ngai temps ayebi temps oyo nini nga nakokopase message wana. Soki osepeli nango, abonnez-vous s'il vous plaît mpona lokumu na nzambe. Aimez aussi la vidéo na nga, eza facilité ebandeli ezalaka mwa mobulu, mais au fur et à mesure nazo continuer malembe ebando bongaka yango kaka. Natiki nzambe abatela bino na kombo na Yesu Masiya. Merci. Amen. Au revoir. Tout le monde a une balasima, ce qui papa bimisi.